Idea na apa oyemba bwemu ozo idea na apa oyemba bwemu na ebe gina haite na ebi tenga lo bi tetika na meka nanu bana bala go yem na bango bele la bobele la siko na na lo bi tetika na kamisona na bobele bobele la na be na ye manze monan abami go tia go ye manze mo ya ga ingana la mele so bati so na go yemba ne rentabilité ko tekeza mingi par rapport ya bobele la Ah, vous savez combien de bassins par jour? Bassin mort en Mkolo. Boyeso bandit tongue aussi ça erne. Na yosko zoteka ngai ngai na matembelo emba kama ngai ngai pamba. Elek sarabadi. Mega na ndamba na poto bayo. Matembelo na la mer les sacs à badi. Matembelo na la mer les sacs à badi. Merci.